L'aéroport, il y a Bruxelles, donc na kitika sikoyo. Na se bino aéroport na bino. Boye bi aéroport na bino za boye. Azozo. Boye ba zozo. I'm trying to see how I can get the thing clearly for you guys to see. Naza na un aéroport à Bruxelles. Na okay, Kishasa. Vol n'angeza kalamite. Oh, na mona bino kala. Oh my god. Na mona bino kala, my god. Eh. Le vol n'angeza kalamite na na Bruxelles. Naza te poani Josiane Queen. Yo lingo bomanga avant, ngab na osepe na ngana voyager vraiment est-ce que mon mabé. Lokwa na o lobalanga te pe na koma na ngamo malamu. Na koma na ngao prier. Josiane Queen na na Bruxelles te, bota aéroport na bino. Ezara boye. Aéroport na bino à Bruxelles. Bota aéroport na bino. Na okende Kishasa e mutuma wa singa kota na ngwa ngakota e robwe o singa ngaba video na ngwa singa kota na video. Oh my god, e rote pardon na kanza la fona lia na lukelo ko lia nzala banda lobby na lo ba anglais belé na la nga congolaise mama ko vana na amerique e belé te na ko tanga na amerique eh atanga na amerique na vana na États-Unis. Maman na yokinga na osola kuna ba anglais belé belé bi oh o loba no pelingala oh yeah oh fier d'être congolaise attends na loba lingala ebemba lingala ebemba lingala na anglais oh na loba lingala makiasi tala na okende te oh na mona bino kala il faut to solo la to solo la to solo so na komi na na kuna pema so na pemi na lali na lamu kinde na zabo na pongi boye mula ka États-Unis ti Belgique eza jete na lembite make na mesa na te na mwa lokwa ba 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 bomanga donc faut ba kiti sa vie na kita eh na o rater mokili na ebisi bino na a Bruxelles awa na kati aéroport na bino na zo connecting fly na nga awa po na kindi na ngona Kishasa donc yango na Bruxelles obate Josiane Queen ni nyango ezala a bate ka ya kolia neti nini za ya olia hmm eloko olia na somba ya hamburger me na linga hamburger te bota na somba ya maldano na somba na nga maldano me na lingi te Josiane Queen na ke Kishasa te Marcelo Pedro. Ah, Marcelo, au singing au côté na la. Ça fatigué bébé, non koko yam baba tout est na nini te na nini. Eh, non koko te, eh. Biso tambola ka, biso tambola ka. Na koko te na na ko sa ben invité, na ça fatigué, na ça fatigué. Biso to sa biso makamba bien, na li na ba problème te na bato, eh. Mais so mta luke nga problème nga pe na za nga bazozo, ouais bazozo, bazozo balali. Bazozo bolali. Bazozo balali na moyi po na butu ba olamuka ba kiomela ba koka na ba fanta na ba boîte et après ba kabeli 10 dollars azungi ndako na 20 euros a bazozo bwana ngambo eh bazozo ba voyager te ka kolala na moyi na butu ba ke eh bazozo bazozo vraiment na okela bino mawa bazozo biso to luka vi hein erio vando tanga metis kayen na États-Unis. Ngana ze sun États-Unis na na Bruxelles yo luka yanga na États-Unis kuko luka mutabo moyi na kati ba kufi eh mama eh bonjour landia Pedro na muna okala eh na muna bino kala goza bien oh na muna bino kala na koma okima na nga pa jo ba probleme bibili o eh ukila nga ba probleme li bale kufa mo bala boyanga eh li bale linga kufa le fura yo beta bino masoloti bale kufa ki penze kufi. Obinga bombe la bino makambute. Na yo bete la bino de bale kufa ki.
mais na bêtise cochite à sima ou bika biso toi ba noko nana Jenny et qui la na mona okala na mona binoka nana Bruxelles te n'aéroport otala n'aéroport na bina Bruxelles n'aéroport na bina Bruxelles vous en a qui écoutez pour nous on a posé la bino place bon mona ba avion na bina avion na bina les akotot les akotot non na qui no boy na bunga ndete nzambe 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 na bunga te nzambe na bunga te boze la fana ke boye en tout cas na invite ndeni ha bino bosala makam na bino mais na la Bruxelles hein na Bruxelles le reste talinga te na Bruxelles bota bo mon aéroport na bino bota l'aéroport na bino bota aéroport na binote na Bruxelles Jenny Jenny aux en Allemagne qu'est-ce que vous êtes tout coutané bébé oui quand tout coutané c'est bon Jenny dans à Bruxelles té air ba zozo ba oluka nga na kati ba to ba kufi ni États-Unis nga na sauté na Bruxelles ba zozo ba zozo boluka nga na kaka ba zozo kuna ba oluka nga ba zozo na umuna na nga bino na umuna ba zozo ba zozo boza ka mite mama baby longi ma be mama e ba zozo bwana ngambo bino ba zozo rino bwana ngambo uluka muta bomoi na kati ba kufi nga na zala nga na bomoi na beti shita sima na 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 nga na Bruxelles ale bino siko ba zozo José Queen, la commune européenne, Bazozo, bozo raté, bino bo voyage raté, bazozo. Bo voyage raté. Ka kotanga komba batu. Ko latra batu na nzoto. Mama, monde internet ba bassesse. Ko ba bassesse. Kuzoba bando ki kotonga ka ko kopia ka batu. Ko yaka na ba kopi. Na muto opi so conseil zozo. O kopie muto opi tala na ibisi bino internet ya pasi. Josen Queen internet ya pasi. Yeba ka ke mutu. Ba on peut se conseiller, ma copie, maman conseiller. Si quoi, quand si quoi ils ont sexe, on a dit oh, comment au coco comment on a posé, y a collé tabatoua air de ce bobby qui n'a zaki liko na ma pata comme t'es mes bêtes en bas on bon fonne kita, là c'est défilé mouki, pour ça qu'on a tellement liko na ma pata, na ça la live, bazozo, ba on peut se conseiller, a copie, on peut pas se conseiller, est-ce que vous êtes bon to copiera so bo tonga mutu so bo tonga zozo to copiera ka so to tonga mutu to copier po to tonga po ereyindaka obimisi yango to er muta olo ba mabe ya mutu moko bo mon mona internet mon internet tango za bongo batuka ko koluka baye bana kwa muta olo mutu so to luka ibana mutu so to luka ibana do fo copier mais foute esko makamba o copier ba copier ka nyoso te za o copier o copier siko eloko moko boy o il fallait pas o copier alo kati siko relation na mutu na o ya bien balasima a copier so conseil te zozo zozo ba zozo ba mona pasi ba zozo oh Landria Petro de moi na sepeli ma kasi bébé oh c'est pas ma classe qui toko nani oyo na ah nenga na tanga komba ya faut continuer pe se valeur mais c'est pas important mama mutu bo pe se conseil mutu bo pe se conseil à copier José Queen a binigno tamito ko sita en tout cas José Queen yo ou ta wapi yo Josan Queen. Lukan Sambeko. Lukan Sambe.
avons un RDC. Nous avons un RDC qui a été sauté. Nous avons un sauté par le RDC. Surtout, José, nous avons un José, nous avons un c'est comme un sale. C'est pas bon. Pour nous, c'est bien. Nous, José, c'est pas bon. Nous avons un Brazzaville, c'est un peu comme un sale. Nous avons un eh, maman, même si bino zozo ba pese conseil a copier mta pese conseil biso mona non na mona te zozo ba pese conseil ba copier bona nini ko luka ka visibilité internet internet tango za nyon kuna kati e yo o luka o copier ba biso skoto o sauter ba première to kenda likolo eh tala tsko boye de na na Bruxelles boye na keno ki chassa après ki chassa na osala ka 3 jours na ki chassa na lekani ba moko na leki bon mon aka place mon bonan za non ça ka 3 jours na kisha après au moins on a sauté na ke côté kuna après au moins on a douce na ke parce que na o meté na ke mariage faut na zonga sou awate na ke France pour na mariage à Chantal Bola eh donc na o me la té na o meté biso to ke mariage eh biso biso wa Brazzavilloise donc na biso na ko bilanga Brazzavilloise eh biso wa Brazzavilloise et au que mariage à Chantal Bola eh donc au que de bonne Kinshasa non ça la 3 jours na leki na kati braza na ke braza muke na zongi bona ke Rwanda na ke Rwanda na boma ba Rwanda nyo soto baza kuna na bomi bomi bango après na zongi sou awa na ye France na ke mariage à Chantal Bola après après ninyo après après na longwe awa na ke ninyo na ke nous sommes américains, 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 en tout cas, l'Amérique est très vide, nous sommes américains. L'Amérique est une baie, nous sommes américains, nous sommes américains, nous sommes américains. Et nous sommes dans l'avion, nous sommes dans le boisseau. Le boisseau est white. Vous voyez? Le boisseau est white. Eh, des boissons, eh, pardon, la bosse en Bruxelles, non, le bon anglais, pour anglais, le kebeli. Eh, maman, eh, de naza boino qui est mariage à Chantal Bola, qui bon man on a rando, eh, bino bo sakade, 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 ba ben a kabiso ba Brazzavillois, ba lobito za ba Brazzavillois, ba dani basili sa rando mayele, za ba. Bo sili sa place à la bino moko. Eh, maman, eh. Eh, de bino te pardon. Bino, bope sa na po sa o kata no kate. Po na, na lingi ni nga te. Nga na komi na nga Brazzaville. Bino bata RDC bo linga abiso te. Bope ke bo linga abiso te. Eh, bo linga abiso te bata RDC. Ba, ba Zairoa. Eh, ba benga bino ba Zairoa. Bino ba Zairoa. Bo linga abiso te. Ba Zairoa. Non, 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 non. Se pa possible. Bo linga abiso te. Nga e na ozo nga nga Braza. Na ki nga vana na Braza. En tout cas, bato RDC vraiment na tiki bino na ligne na ngate po bino bato RDC bo pakola ka bato buzo ba makasi hein RDC ma bandeau créer buzo ba pesa ka do ane pa ba Zairoa ba Zairoa ba pota bato buzo banga na ba lingala na bino wana vraiment ko lobaka lingala bele bele nonga na ke na nga braza na ke na nga braza biso kuna to lobaka français to ba français na na lari na lari na kikongo muke tuba ka kikongo fioti fioti eh ngana ke inanga po bino bata RDC ba Zairoa RDC kutote ba Zairoa bato mubutu nzamba banda osala busoto salité ya opota bato apesa adona kai pa ba Zairoa ngasko nakina nga RD nakina nga Braza eh nakina nga Braza mutika ulo baba ba mangala na bino bolo balingana bino bino moko ngana ke nga Braza eh nakina nga po bis nga kumina nga Braza villoise na linga nga suma kama ba Zairoa te bapote bato buzo ba makasi po bolinga biso te daer bolinga biso te bolinga biso te ko benga biso mboka na bino eh ko benga biso mboka na bino bo benga benga busu bo mona mutu ba opese conseil akesu ko kopie mutu opese conseil est ce busu bo mona eh internet yo ici si bato maele ya nga libale linga kufate kuna nga kufate kufaki libale kufaki te ko internet na o kati ba pese nga conseil conseil na bino non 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 internet d'abord, internet d'abord. Na ote kabilo na ngana wasa makabu na ngana. Eh, mama e, mama kope liba le kufi. Ya liba le kufi na bi, eh, ngana ya kuza na anoko. Na bete lango shit ya sima. Na bete liba le kufa bote. Ya wamu ina kimi internet ite. Liba le linge kufa me, ah, siko to sande ni. Nga siko na ota na bi, bo liba la pe na ibi kande na bete lango shit ya sima me. Eh,
internet pour des ordres de papa occupé 10 jours tous 7 jours na sala ordre des ordres et bongo nautique et yango moni sikonde na zaboye na od négocier yango moni pona zonga na internet ba pesinga moyena déplacer na voyage na bé mais ba commission ba bi okeke kas ki chassa. Il y a un qui chasse ça. Il y a un qui chasse ça pour la zone. Il n'y a pas de permission. Il y a un côté internet. Il y a un côté de la salle. Il y a un côté de la salle. Il y a un côté de la RDC. Pardon. Pardon, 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 pardon. Bazozo. Ouais, bazozo. Bazozo. Balali. Balali na moi. Pour la obima. Omoni. Connexion et tout ça. Omoni, on a un téléphone. Numéro dans les États-Unis. Il y a un canal ça là. Il y a un partout au Kinda. Partout, il y a un téléphone. Donc, on sait le numéro des États-Unis, mais il y a un Kinshasa. Le quoi, quand on a un États-Unis, mais on a un Bruxelles, un ministre, on a un numéro. Bon, parce que nous avons un vol dans 40 minutes. Nous avons un Bruxelles, dans Bruxelles. Pour Herba Zozo, nous avons un place. Normalement, la vidéo est pour Bazozo. Bazozo. Vidéo est pour Bino, et Bino Boulou, quand on a Bruxelles, vidéo est pour moi et ma casse, vous avez battu ma a. Bazozo, et Boulou, quand on a Bruxelles, ils ont dit bon morning up, ils ont dit bon morning up, ils ont dit bon morning up, ils ont dit ah, écoute, dans le côté, mais tant de boulot. Eh, afingi biso. Eh, kuna pe Josan, à l'obiso qui t'a ma kuna. Josan, comment vous sobini t'a ma kuna sita? Eh, maman, maman, la gazambe. Siko, eh, te boyoko loba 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 loba. Si l'on peut y apprendre, c'est bébé bébé. Dans l'aéroport, le quoi n'a pas. Si l'on peut y apprendre. Eh, Zami. Josanne Pugna, si l'on a une photo, il y a photo, il y a une photo. Si l'on peut y apprendre, eh, maman, et pour ça, on l'a périque. Nabi, si l'on a fait le bino porte, il y a un peu de l'eau. Non, on l'a non, souk yo. Nzambe basil nanga ya pongi eh Bruxelles ango bien bazozo bazozo bazanga ba passeport et ouais passeport nanga américain tikali ah natiki passeport nanga kuna natiki passeport nanga kuna bozana ki ozula bino passeport hein eh eh mama bwana nzala moko tande bwana nzala metiska ya mafinga ya kitoko ya bote mtaluka mbongo makasi tande bwana nzale eh mama nzambe tande bobanga anga ok da yela kaka puna bazozo bazozo neka popo muna kina na Bruxelles. Mais tant de bobanga, bobanga ni. Oh, bobanga ma kiasi. Bobanga nga bongo poni. Ya mama na yo, ya tata na yo, ya bakoko na yo, ya baleki na yo, ya bandeko, ya libota na yo. Ah, bazozo. Bazozo rino. Bwana posa metis ken makasi boye. Ah, bo manke nga, tant de bo lakisa. Bo manke nga makasi ye. Boze la. Je suis venu à la solo, je suis venu à solo, bazozo, bazozo, ba manke metiskaen, metiskaen, azana papa na lingake makasi, chéri na lela et le quoi kufa, siko alobi nanga pas d'internet, nabi ok papa, siko nde na yoki,
Mais, Boluka peut vite, et Banga Boluka vit. Bino Bosaka côté, l'engana bosse, c'est un abo, c'est un amakassi, et Bazozo. Bazozo, bon, on a pas passeport, on a bien, bon, bon voyage raté. Nabie, en Europe, si on peut vendre, bah, appartement, ça a combien de $2,000, $2,500 appartement, des chambres salon. En attendant, on a un somme. Likundo et tondi bino pe na ba problème hein. Bueno pe sanga ba rapport. Bueno pe sanga ba rapport. Jenny Kiladiaz. Sakana ngo. Oye Josène Queen, sakana ngo. Nanya obenganga. Papa obenganga hein. Funa kata bino po Cheral ngai basoki na okita l'aéroport Angel Hermine na comme dans la prison doté. Mais ngala bino na buto alelo sikoto komo travailler na air moko ezate ke yo États-Unis air baso 2h du matin balali air na kende na Kinshasa to bando solo la makasi moko to bando solo la makasi bando l'accès bino nyoso to na yo sala l'accès bino ebele ko l'accès bino ebele na olobate mi bo bando mon wana olobate na lingi bino mingi makasi na opesa bino permission kasima na ebike bwana posa ko ebisanga makambo bwana posa ko loba mais to loba kasima makambo onga pe na nango eleke bele ebele obi ata biso to muna na te internet eroso kota na mondo kota bat ba okansa ke o akufa akenda te biso to ba femme d'affaires to sala makambo ebele na makambo ebele na sala ka très important bota la ka bo sutu ki na na Bruxelles donc c'est pas n'est pas la pala ki hein. C'est pas la pala qui. C'est que bazozo bazanga passeport. Boluka ba passeport bazozo bo kenda ta kishasa. Kishasa uteza ngoka awa 8 heures à vol. Nanga mtu na uti 8 heures à États-Unis ti awa. Na jisu 8 heures à États-Unis ti Congo. Na uti musika bazozo. Bazozo bino nzamba pesa enga déjà apesa enga déjà vision pour na bino. Abi bazozo o ba supporta ka bazozo. Bozalaka wana ba supporter ba zozo bozalaka wana bino faut pas botika ba zozo bo kufate bo lala pongite bo changer pe makanisite po ba zozo msusu ba komo changer makanisite bani batika te bani batika ba zozo bat ba komo yo wana mama mama e ba zui wapi mon États-Unis aina e Bruxelles ko tambola apo akiso. Bazozo internet ango so boya bosala pe makambo bien internet ekoma lokwa banda kuna bino bolia kaka awa bolala kaka awa bolamuka kaka awa via malungi zate to muna pe lokote ma tro bino bongo nanga bazozo bazozo ba muna pasi bazozo ba otokisa ki zozo na bango na bwike so pe bwike si li gaz buluki bougie hein bazozo bo tokisa pe ki zozo na bino na bwike so bwike si li so briquet sili gaz boke pe bozi ba bougie boyoko toki saki zozo na bino pe na ba bougie bazozo ino bazozo bazwa kate bana souci metis kena kinda pio metis kena zapio metis kena yak internet ite a bozo ba metis kena ya internet a bien mama soma banda kwa voa jaka azara den États-Unis tanga zo ba diplôme azan business donc metis kena ya États-Unis aya internet complet ya oluka mbongo. Nengna bosana. Batunyo sotu biloko na bino e kendaki eza na Londres. Donc lobby na ko vérifier biloko na bino na Londres pour na zakite. Et na tindaki biloko wana na tika kiango na voyage ki d'abord avant na ya na Bruxelles, na voyage ki d'abord avant. Mais biloko e kendaki de à Londres. À partir à Londres, biloko ya kuna pa na bino mais faut ça déjà e komi soki e koma lelo te ko koma lobby na Londres. Mais lobby ngana o vérifier mutu nyoso tu na adresse na bino biloko na bino ekende bo se déranger te ko deni metis ka na za Bruxelles biloko na ngeza api non biloko na bino eza vraiment très bien biloko na bino zo ya na sala ki ango nyoso tu na ordre nyoso eza na ordre nyoso tu donc lo ayba ki na ozalate biloko na bino ekendaki e se kenda e deja mutu nyoso tu soko lukanga
au commenting na WhatsApp, to commenting na Facebook, sans un besoin nanga. Bateau batindi ba commande na bengi bino te na rappeler te pour ne ba ke na ozalate na lingi te na zo ba mbongo na bino après boko mo lukanga na bi te quand est-ce que na zo nga États-Unis na bino te mais na ou mela mo mkil banda donc ba message na bino na mona ki ango boze langa kaka air na zo nga so na zongi na sa bino sin comme ça botinda ba commande lisusu mais ba message na bino na mona ki mutu nyo so to komelenga nga sala commande na mona ki mais na koko répondre bino te pour ne ba ke na ozalate na okende zate ke mutatindi mbongo na ye et puis nga na zate c'est pas bien donc c'est un peu ça bato biloko la bango c'est kendaki na osala bino sim so biloko ekomi na Londres mais lobi na vérifier so biloko ekomi na Londres OK vous se déranger to mais tu sais kayena mais tu sais kayena aux an États-Unis na nini on a Bruxelles kuna bo biloko na biso na vous se déranger te biloko na bino ya ils ont un contrôle, non contrôle. Attends, on a zali banda, mais on contrôle encore toujours. Na Hollande, ok? Eh, bazozo rino, hein? Bazozo. Bon, na tiki bino na kiota la vol n'angiza kaminte. Dans 40 minutes ou bien une heure awa. So na kiti kisha ça peut être quand na buto le loto solo là. Na kitano na njili. L'aéroport Anjili, na mabela bakoko, esika to tika milimo lala esika mitolo bakata. L'aéroport Anjili, Kishasa nanga, Kishasa na biso. RDC lokwa makasi mboke lengi, na koma so na komi, na pemi après to solo, ok? Na rappelé père pour papa obenga mingi na otiko kita kala mingi te awa na ozo so vol msusu ya Kishasa. Na rappelé père, na rappelé bino sima, to solo la. Pour ma personne permission hein na kota pour ba boya ki penza ba boya ki mais ce ko bandimi na sala pour na se comporter le quoi moi malam ya on ba personne permission ce ko mutonga boya ki na kota mais a comme suko ke nga so mawa abi ana o kilo mawa OK sala kasme ba nini otende ba o wana te na bi OK papa na yoki donc maintenant ça va makambo ebongi donc kala mingi te na o ya ta bazozo ba yo koma bi komela mwanza awa rando lengi tala bato a rando ne baza bikomela bazozo na libino mingi ba oya ngaye jenye kila libino makasi o milolo bebe natali milolo mon bebe de moi bisou milolo o jdt mamu ngaye na Bruxelles nemse ko sonena na Bruxelles okuta na mamu na monyote hein na siliki na monyo na Bruxelles te mamu na siliki makasi na nakanda bokomi na kanda wana kanda bokomi na bakanda bazozo bazozo hino.